Mokolo molamu na bino bonso bobongisa mipo ya kolanda sango lokota lingala na nzela ya Canal Congo Television bandi ko balandi tofongoli sango mokolo mo alelo na ko ebisa na bino te ministre d'état oya talaka mambi matali justice Nicole Congo démocratique mwana mboka Constant Mutamba akende ki bongo mokolo mo alelo kotika so officiel ya Assemblée nationale o maboko ya mwana mboka Vital Kamerhe tolanda bulayo bwa sango na Florin Benga toka lokole Samana campagne oyé bandi sami na ngambe ya ministère ya justice ya mpe garde des sceaux mpona kopesa na ba institution nyonso ya kolo Congo démocratique ba so officiel Assemblée nationale ya Congo démocratique nantilo ya professeur Vital Kamerhe président ya Assemblée nationale ba yebaki na koyamba so ya Assemblée nationale mokolo mwalelo na maboko ya mwana mboka Constant Mutamba ministre d'état Ayangi la kamambe ya justice Nekolo Congo. Mpona yango, président ya chambre basse ya parlement, professeur Vital Kamerhe, alekaki na koyamba yango mokolo mwalelo, mpe alekaki bongo na kotondo botondi, mwana mboka Constant Mutamba mpona ekila yango. Omaloba maye, ministre ya justice Constant Mutamba, alekaki na kotalisa te yango e salami, kolandisama na loto motope prerogative e ye bapesa na ye ya kolengele, kobatela, mpe kuyangela esaleli ya so mpe ba armoiri ya ekolo Congo démocratique. Libosio ya bapanzi nsango, mwana mboka Constant Mutamba beta kilo kole pona kolobate, aye kotika so officiel epa ya honorable président ya Assemblée nationale, professeur Vital Kamerhe. Lokola boyebi yango, tata mokonzi wa ekolo, Aeba kina kotia ministre d'état, ministre ya justice, mpe garde des sceaux, na boye tozale na lotomo, ya kotia na maboko ya ba service ya l'état nyonso, so officiel, oyo kope sa bango makoki ya kusale la engebene lokola mibeko mizari kosenga. Mpo ya maître Constant Mutamba, service nyonso ya l'état, ya ba entreprise publique, établissement public, Ezra Nangambi ya national tompe provincial, pe ba entité territoriale décentralisée, ban soroko la motomoko, ba sengeri ko zalana so officiel. Pe boye ba ete campagne oyo, e ko salema netande mobimba ya ekolo Congo. Kole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Nasango mosusu bandeko balani boye bate ezali mokolo moye ya mardi 23 juillet 2024 nde mokambi ya mbula matari mwana mboka Judith Suminwa ayebaki bongo na kosukisa molulu tope séminaire gouvernemental kuna na ngambo ya Palais de la Nation na boye tokotalisa na bino lolenge molulu mwango mofungwamaki na bokambi miya tata mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo toyoka lokole Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tata mokonzi ekolo Congo démocratique Afungula ki uta mokolo mwalobi moleki mwalomingo likindo lyoko linene lilisangisa ki baimbula matari ya kolo Congo démocratique pe likindo lyangu lifungwama ki uta Palais de la Nation na Kinshasa engumba mokonzi ya kolo Congo onte ya likindo lyango mama na likambo oyo bazali kolobela ezali kobeta certain penza na mambi matali misala tompe lolenge ya saleli ya baimbula matari ya ekolo mpona kopesa makoki manso mais makosala te misala ya bango mile kakotambola malamu mpenza kino bakokokisa bosenga ya pag ya mobu moye kino mobu ya nkoto mibale na ntuku mibale na mwambi bosimba ete likindo lyango lizali mpe na libakuli nzenga ya kolendisa bokati bwa baimbula matari ya ekolo epai esusu boyebaka te likindo liye lizali bongo libakuli nzenga mpo ya baimbula matari ya ekolo Congo démocratique te baleka na kolendisa lolenge ya esaleli na bango mpona kopesa biyando ya malonga mpenza na mambi matali misala ya mbula matari ya ekolo mpo ya libiki ya bato banso kokolisa bondeko mpe lisanga onte ya bango mpe kopesa makoki manso na baimbula matari ya ekolo mpona kokokisa bosenga bwa bango na bokambemi ya primature ya ekolo Congo démocratique mpe lisungi ya tata mokonzi wa ekolo likindo liye lizwi lisungi tompe accompagnement technique ya secrétariat national pour le renforcement des capacités bango bazali bongo na moleka ya mitano oyo bazali kokamba tope kopesa lisungi ya bango na maimatari bongo makindo ya mbula matari ya ekolo eza na ngambo ya centrale tompe na ngambo ya provinciale
omalobamaye tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alekaki na kosenga na ba ministre bansambula matière ya ekolo te bayeba kosala na bondeko mpe kolendisa misalami ya bango na ntina te bakoka kozwa bilembo ya malamu mpenza yango na bokambimi ya première ministre mama Judith Suminwa Tuluka. Bosimba lisusu te likindeli lifungwamaki mokolo malobi moleki likoleka bongo na kosuka mokolo ya mibale mozali koya mwa 2023 sanza ya sambo mpe lisusu ya motuya ezali te onte ya likindoli yango bathématique ebele ekoleka kopesama epai ya baimbulamatari ya ekolo Congo démocratique mpo ya kopesa bango makoki ya kosala bo esengeli misala mia ekolo lokole ya ku ndakisa ya mbongwana bandiko balandi tozonga na sangwetali ministre d'état ministre ya justice mwana mboka Constant Mutamba pona koebisa na mote boko bana mboka enguma mokondi Kinshasa baibaki bongo na kopesa makanzi mabango kolandisa mana mokanda moye mwana mboka Constant Mutamba silaki kobimisa ya kotali sate kosambisama ya Corneille Nanga pe bato bayazali kotambola na bango elongo ekoyeba bongo kobanda mokolo malobi mozali koya ya mercredi 24 juillet 2024 na ngambo ya cour militaire ya Gombe tolanda bolebo sango na bilibi. Ministre d'état ministre de justice pe garde de sceaux mwana mboka Constant Mutamba yebaki bongo na kobimisa mokanda ya kotalisa te kosambisama ya Corneille Nanga elongo na bato baye ekoyeba bongo na kofonga mamokolo mo ya jeudi 24 juillet 2024 na ngambo ya cour militaire ya Gombe kolandisama na makambo maye bazali kosala omonyelo mwa ekolo Congo démocratique ndakisa mwana mboka Henri Chimbalanga pe Trésor Kalala bako babongo na kopesa makanti mabango moko sima na moninga na koloba boye que procès wana eza malamu na sens que ekoko bangisa bato nyonso bako zala pe na ba intention ya kokende kokota na makambo lokola owana mais na ebite ndenge nini boko kondane mutu oyo bo bengisaki na justice te boko kondane ka ndenge wana na ebite soki za procedure ya ndenge nini ye moko kaka ministre ya justice akoko explique yango clairement po ekotisa un peu ba confusion na mitu te parce que nyonso ezoleka na ifo ezala pe na mwa caractère pédagogique ya keto comprenant quand même ndenge nini makambo eza ko évoluer sinon faut pas comme alors la ministre a zo ça peut babilo comme au cas populiste ou ils ont cadré même pas la loi ou même na même pas la procédure les rona et comme sans résultat Corneille Nanga zande ko na biso mais asali mbeba mbeba na ye eza façon o ye azui mandoki po abeta yango bande ko na ye moko ba congolais donc asali rébellion et rébellion na mibeko na biso ezo représenter haute trahison Namboka na biso haute trahison ezalaka na peine nango ezalaka peine de mort. Donc ndeko nanga eloko oyo asali, il faut mibeko na biso esambisa ye pe et décourager ba o nyonso baza pe na makanisi wana ya kozwa mandoki contre bandeko na bango. Donc je crois que akozala juger au besoin akozala condamner atako azate mibeko zo prévoir que bakoki ko juger ye pe ko condamner ye et mukolonyo so bako bakomona ye bakokanga ye pour que a kokisa batalo oyo mobeko ekatelie lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bandiko balandi pona kosukisa sangwetali ministère d'état ministère ya justice boye bate na pasio motema moko ya bana mboka tomboleki mongongo pona maloba ya mwana mboka Constant Mutamba atalisekite bakangemi ya boloko ya makala bayeba kabongo na kozwa bilei mbalami baleto pe mbalami sato na mokolo toyoka ndenge alobaki na elobeli ya junior bolafa pe lola kinyamba Maloba maye ministre d'état ministre ya justice mwana mboka Constant Mutamba alobaki ya kotali sate kobika ya bakangemi na ngambo ya boloko ya makala ezali malamu na kotali sate bakangemi baye bazwa kabila mbalami baleto pe mbalami sato na mokolo ya solo likambo lyango etungisaki moko ya bana mboka oyo akobaki na kopesa makanzi maye na pasi yo motema na lolenge loye maloba ne ezali lokuta solo solo penza parce que baye bazwaka baku ya kokende na ba ndako oyo ebatelaka bakangemi bayebi ndenge nini bato bakosufrir
souffrance au peuple comme on a la katia banda kuana ils ont la souffrance moko boye ou ils ont la comboté kasi soit que tu as dit sincère soit que tu as dit penja batu au maile ko sala malamu et c'est ngel la biso to buka lo kuta mingi mingi te kasi to lo bande solo pour être bakambi baye bana ko bongola lo lenge na bango ko kamba pe parce que batu bana katia ba boloko bango nyoso baza ba condamné te justice est lobby que o azana no jugé te pe azana condamné te azana mokangamité aza provisoirement mokangami, ça veut dire qu'il faut qu'on allège situation na bango ya kobika au cas te banda kona ya boloko la vidéo etamboli mingi pour na kotalisa lo lenge kani bato ba kobika na kati ya banda kona ya lipenda mo mawa mingi parce que au-delà de tout baza bande ko babiso solo ki ba sali mabunga ba misusu kasi traitement to lo lenge ya ko quand ça bango il faut et ça la mona engebene respect ya ma valeur ancestrale puis aussi valeur ya droit de l'homme parce que batuba ko lia malamute o moni ba vidéo nenge talisa kia lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bandiko balandi na sango etali moyangeli nguma makondi kinja sabwe bate mwana mboka prince ilanga bete ki lokole natina ya mokambi ya ngumba mwana mboka Daniel Bumba prince ilanga zalaki bongo na elobeli ya Flori Mbenga toka lokole lokole ya Congo to surula ki mokolo ya lelo elongo na mwana mboka prince ilanga moko ya ba militant ya mouvement de libération du Congo MLC Oya bunda ki mingi penza na tina te mwana mboka Daniel Bumba elongona edi yeri molangi bako kakoza makoki ya kokamba ngumba mokonze Kinshasa na motuna ya koyeba lolengi ngumba mokonze Kinshasa zari kotambula mokolo malilo mwana mboka Prince Ilanga ayanula ki yango na lolengi loye c'est dans la chance parce que na tete nango eza deja na bato oto tutela ki solo oto yebi yebi ba source na bango yebi ba force na bango c'est une volonté basée mais là on a voulu la bouquer naïf ça va développer la finance et que l'antenne ou bango bango va constater on a et allié indépendamment la volonté à son excellence le gouverneur Daniel Bumba et André Kounaye excellence Pierre Mbaye et allié des processus au constitution et à couper sa bango et à consacrer la formation bama pour kamana maboko et processus ça nous est en moulay tuka tukuko detaye ambo awate mete kumi presque na suka tukila ina etape moko investiture ya gouvernement provincial na assemblée provinciale avec province de Kinshasa yango nde eloko tukila ina ngo soki gouvernement provincial es kumi investi et ba ministre ba juba fonction ba sali ba remise parce que juste après le contrat puisque tout ça n'a nuka ka ba ministre ya ndeko jantini mobila ndi baza kwasini ba faire courant. Donc, son excellence, monsieur le gouverneur, a compris qu'on soit en contact, nous sur le cas de tout le monde, a compris ma contrat. Maintenant, on a dit qu'on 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 a discuter autour, il y a espace né, a compris pour organiser des charges publiques pour n'avoir une sa vie pour faire tout ça. Mais la union, soit on a compris qu'on a dit qu'on a le gouvernement provincial et vendre. Pourquoi? Parce que, oui, bien, mon colo va investir le gouvernement provincial. Et ça, il y a mon colo, et son excellence, monsieur le gouverneur. À côté de ça, il faut savoir qu'il y a un programme qui a été 5 ans. Pour que ça soit chiffré, il y a des gens qui ont voté. Alors, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ndakisa ya mbongwana na ngambo ya lingomba mouvement de libération du Congo bandiko banandi boye bate makanisi maye mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo azali na yango uta azui mokumba ya vice premier ministre ya transport voie de communication pe des enclavements nde makambo maye mayingelaki yo bokutani boye bana mboka ya lisenge bengami dynamique Bemba Chilobo bazalaki na yango mokolo baposo moleki uta commune ya Kasavu butoka lokole na bilili ya Moronjambe na litomba ya kokoba na kotombo la lingomba ya mouvement de libération du Congo elongo na mokambi wa bango Jean-Pierre Bemba Gombo boye bate mwana mboka Pascal Gauthier Lukusa mokambi ya lisanga ebengami dynamique Bemba Chilobo elongo na bana mboka ba bazami na kati ya lisanga liyazali kokamba bazalaki bongo na bokutani na nzela ya matinée politique mokolo maposo moleki nesika na bango ya makita uta komeno ya Kasavubu olibaku mei mokambi wa yambo ya lisanga dynamique Bemba Chilobo
Akobaki naino kokumisa mosala moyo mokambi wa bango Jean-Pierre Bemba Gombo azali ko sala uta azwa mokumba ya vice-premier ministre, ministre ya transport, voie de communication pe des enclavements o atalisa ki ete na basanza bizali koya ekolo Congo démocratique ekoyeba bongo na koyamba pe po misato pona kotombola misala ya compagnie Congo Airways epa esusu boye bate mwana mboka Pascal Gauthier Lukusa akobaki na kokebisa bato banso ba bazali kolobela kombo ya mokambi wa bango Jean-Pierre Bemba Gombo lokola lisano yokandenga lobaki ngai na komona teke na kozwango te lokola réplique ya MLC na Jacob ya te MLC na force de défense na yango et répondre nde baoye bazobata masima ya Jacob ya parce que za ba politiciens belé il suffit juste à que nomela lotoko na yana ngana ayoki kombo ya Bemba ayoki mukusa parce que Bemba ko bangisa bango Bemba na kombo na yana elingi na ye bazobanga yango. Alors il faut pas luka ndenge nini bako bebi se image na ye. Mais na lolenge batu bazo ya boye. Pola ki sake Bemba za mitema ba kongole. Musala Bemba pembeni ya président de la République na bisika nyoso de vara mboke zo senga ye azo sala ngo kitoko. Ba kongole balingi ye. Ko linga o balingi Bemba ezo sala batu susu pasi. Ko linga Bemba zo na ngo pona mboka. Pona bango il fallait Bemba pe azala muyibi. Il fallait pe ndenge bazo bima bakoti boye babeli bango miyibi. Babeli na kape Bemba ndenge wana. Il fallait bien m'écouter na bango na makita na bango ndenge bakeko ko pesa pesa mambongo na seni pona ko bimbisa ba nombre ba siège na bango Bemba se otuma makamunyoso ezo pesa bango pasi pona omona ke ndeni mutakozala concentré boye pona ekolo il faut to finga kae yango to yebisi bato bazo bata masima jokobeya ba bazo pesa na jokobeya tu mambongo na bango mike mike po Bemba aza bombe tu mambongo wana mike mike te ya obanda ko benga ba kongole moko ya nzala apesa wake ndo finga soka za na mbongo akotango na intérêt ya mboka bango ba na mbongo ko bebisa kwa ba finga alo to yebisa bango ba keba parce que to yebi bango na ba kombo na bango force de défense ya MLC na fureur na ngo nyoso ebisi bango muto apelisa ka moto yeba ke moto ezongisa ka milinga ezongisa ka flamme bazala na makasi ya ko supporter flamme ya moto o bango bazo pelisa parce que nous demeurons ces partis politiques démocratiques, mais très déterminés à affronter toute force négative. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu bandi kubala ni webate. Bapandi sango, baeba kibongo na kupusa na pene ya boko bana mboka yengu mamu kwa mikincha saa. Pona kusona na bango na wa Itali zazu produit lokal e ba mama pe bilenge basi ebele. Bazaraka kusai la natango ya kala pona kubongi sasuki na bango. Tola na bango na bililibie. Natango ya kala ba mama pe bilenge basi ebele. Pona kobongisa tope ko defrize suki na bango bazalaka na momesano ya kosalela produit e ba bengi zazu pona ko lembisa suki kasi na moyo mwalelo mingi kati na bango bakoma kosalela ba produit ndenge na ndenge ko kesana na zazu na boye bapandisa ngo bakutana kina mwana mboka njibu norba moko ya bana mboka ba kosala ka produit ya zazu oyo atalisaki lolenge akobaka na kosala mosala mwaye yoka lokole yekolaka musalo oyo na ba senegalais tango to yokeli musala na ba senegalais biso pe to ye to bandi kosala musala oyo yango oyo bato nyonso bakoma ko musala na musala oyo bon bato baoyo bayekola musala oyo baza suste bango nyonso bakufa biso sikoyo nde totikali ye ya sika nzoka nde ndeko mwasi moko na ngambo na ye azalaka na momesano ya kosomba zazu mpona misala misusu yoka ndenga bakisaki asombi zazu premièrement mpona osokolela yango bakive na bakaro ye place monso oyo bonegligeaki esalimo banoir ozwa zazu opoti yango wana otiki yango quelques minutes après ozwi brosse na brosse ka ya pamba ye obandi konika diku place wana momo ezongi momo éclat yango na to préférea mingi bamoma ya entretien ya douche kosomba zazu kotia mpo zazu eza nango na tembe te par rapport a baproduit mosusu osalela boye nini esali éclaté mais na zazu okonika pene teliko eteli tout propre ata kive esali banoir na zazu diku ezongi nango propre lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bandi kobalandi na sango ya mbotama boye bate lelo ezali bongo mokolo mwa esengo mpona Yves Le Chouange pamba te ezali mokolo moye bana na ye ya mapasa babotamaka toka lokole na bililibie
Bitoko mi bongo na suka ya sango mokolo malelo, bo ton de mnobansu bolanda ki yango, bo ton di na George Libenge, o ya sunga ki biso na sima ya kamera pe na ngambo ya regi final, to sunga maki, na mwana mboka Fiston Atunga, na bo kambe mi ya Florin Bengape, na montage ya Fabrice Ngudinde, to tome na mnobansu, li tali li lamu ya manaka ya Canal Congo Television.